Ali Maimona mama Ali Maimona Ali Maimona mama Ali Maimona Ali Maimona mama Ali Maimona Mbote na bino bisika nyonso bozwami vraiment dans le monde entier bino bozwa libaku ya Orlando biso lelo vraiment nga wa bino la Benjamin de la presse Manela ici accompagné na équipe mobimba ya Alma Congo TV toza pinda ne sengo pinda ya kozala ya bino lelo info à la source espace nabino ou il a rabino car information où ils a la cassure et net vraiment les lots les sous na information moko vraiment ya makasi parce que tous un artiste moko j'espère que beaucoup découvrir c'est liboso na vraiment à côté ma solo oyo ya net donc occasion on a et puis ça met biso na info à la source pour tala kaka tous en mutu oyo aza vraiment na giga aza vraiment na bitumba ya makambo ya soutenir ba leader là je vois déjà directement mon PDG Ali Maimona un papa social notre député vraiment pour année 2018 ils ont simba vraiment la députation yende vraiment azo bundela bana nyonso ya mwamba masolo ezande mikolo côté wana et sans oublier mon DG les DG Firé vraiment je salue déjà en passant accompagnée dans la grande dame, la femme légitime, hein, Madame Nicole, vraiment conseillère et à Fondation Alma, donc Fondation Alma Isape Karawana, pour nous soutenir l'artiste, pour nous soutenir les enfants délaissés, veuves, orphelins. Donc, là, Mouyanza, mais la carte na biso pour na misala, malam, au PDG na biso, papa na biso, Ali Maimouna, Azo Sala. Et je dirais aussi un grand merci à ma maman biologique, là. Femme, la grande femme, vraiment, Gongo, il fait Marie-Louise, maman, à Botanga, vraiment fière de toi, maman. Zalara Nayoka Kanzambi Abati Lakayo. Dans Joabino Temps et Belete, là, je suis déjà avec mon invité. Mon invité, il s'appelle Coco Zamba. Coco Zamba, grand animateur. Il y a un groupe Mabele Lissi. Donc, avant la lobisana, nous avons invité Nanga Lelo. Bon, la image, oh, il y a prestation, na dimanche, na groupe Mabele Lissi. Qui makasi Coco Zamba sepelisa ki batu nyonso bazala ki wana lokwa bileza nango rajouter bolanda image oyo et puis tozonga tout juste après pour tout solo na invité na biso. Merci à vous vraiment les caméramens cachés et érudits vraiment yende muta simbi vraiment bilili à lelo j'espère que élément où il sali plaisir na yemoko ange mulefu ya ba ange depuis Paris vraiment yende motema vraiment zalara na yo vraiment mon invité est déjà là de bomoni osaleli na ye Coco Zamba. Quand tu te regardes d'abord toi-même, avant de te solo là, quand tu te regardes d'abord toi-même, tu es bien fait. Ça te fait comment? Là, vous avez mis mon sala na yo. Bon, il y a plusieurs sortes et plusieurs personnages. C'est ça que je vais vous dire. Parce plusieurs formes na sala na yo. Oui, et puis il y a des sortes mo ya sika. Et bah tu vas au monde on va découvrir on ningi ezo monana parce qu'il na poto ba Holanda. Na si ba Holanda ba projet DG. C'est moi qui vous en véritable Bantu Kuka. Nayakala, bana Congo ba ebi, mokusi ya Congo yakala. Mais koko koma bébé, naza juste bébé Elise. Na groupe ya Mabele Elise international. Bébé Elise ya maman nani? Bébé Elise, maman na ya zapi, maman bébé wa zapi. Kasi yango to yeba maman bébé ngona. Bébé bungiti. Oh. Vraiment boubou nyamsa nyamaseko bébé bungi. Ah, Luka maman là est évité. Enfin, à la source de te découvrir maman et bébé. Papa Willy Mandela, il m'a évité. Na évité. Il est papa. Papa Zali. Mon PDG, mon PDG, papa Ali, bébé Bungi. Toko ta bébé la fondation Alma ni bébé. Parce que biso kuna bodan tozo sungande bana o babung bazanga baboti. Soloka ko komi ne bazane bébé Bungi moboti. Toko tsuna fondation Alma. Ka mama bébé waza wapi. Sogi Mandela nda obi mama bébé sogi Rihanna sogi Kingani na évité. Vraiment merci cher internaute. C'était juste l'ambiance de l'émission hein. Fala to bandon fait to memelongo non boye askoyo to continue ben vraiment émission na biso ya lelo Coco Zamba balandi nyonso ya info à la source o bazolanda biso balingi ba yeba vraiment Coco Zamba j'espère que eza sobriqué to linga to yeba vraiment identité ya Coco Zamba présentation vraiment ya Coco Zamba kombo ya Coco Zamba za ya province nini Coco Zamba marié père de combien d'enfants. Ah, Toye Bapina Coco Zamba na vraie biographie na ye. Bon,
ngai naza mutu nakoza pe na origine na ngai mutu nyonso aza na origine na ye so obosa na origine oza mutu te nauti kisangani naza muswahili nauti na mboka ta bakonzi ya mboka bautaka na mbo mabelisi auta na mbo ngambe bodina auta na mbo bambwelima auta na mbo bojukushi auta na mbo bomushiko DG Fira auta na mbo DG Fira auta na mboka bango ndenge baorealize makambo wana GDG nga nalobaka GDG na kimongo balobaka kitefela bobe lelo muswahili akomi mbongo aobeta orkestre ya bangala orkestre oyo eza ya bana etiki mpo nga naza mwana etiki tata akenda me mama na ye aza wapi me tozoya eza yango baévénement du monde parce que monde mobimba baolanda yango afrique baolanda yango donc Congo Kinshasa donne jamais ne tomberait partout Angola Brazzaville Kombo ya Koko Zamba eza na koko naza marié nga nakozanga oza marié te parce que na boti mwana moko wa mobali aza déjà na 6 ans ça fait bien dans mon âge c'est bien on comprend. Bon, excusez-moi peut-être pour la curiosité Koko Zamba marié, père d'un enfant. Et ça qui Koko Zamba pour draguer moi sinon c'était facile au draguer moi sinon andimi ope malaman ko. Les années mokusa bali molai. Mondela bali moindo. Baba bali aveugle. Monene abali muke mais solo za makambo bonzambe nzambe ndayebi ko baki mamba ngomatoka kate okopande atambola na ndako na il faut za na place ni na kotela na place na lala apemi imo mikote na kati nga mwana ko ba elima bana ko chopa bwende bozo yo kaka invité na nga ninga zo répondre vraiment batoto aka batoto ya Kongo donc nakobeta pe mpo naloba mnoko nyonso pe ezalaki Kongo na oloba batoto ya Kongo mi oyo mtoto wenu donc balkanique masuwa gayar kuka ndani bana ngola bayebi matadi bayebi donc na oloba partout na kini bayebi animateur mokuse na Congo star tata c'est bon mona c'est vérité te nazangi na maloba bino moko bato monde entier na ko sate pour na komo bunda na bato milai on comprend balobi nzambe ayibaka te moi je suis aimé on est des mêmes il faut que aussi moi j'aime maintenant Koko Zamba s'il te plaît aidez biso vraiment na vrai combo na yo parce que comme on a bengo Koko Zamba et j'espère pas na minute onde bolanda biso soki PDG Ali Maïmon alinga salo côte. Hein? Toi, linga soutenir yo. Toi, Isaac Parker, papa na lycée depuis Pera, linga salo moi geste. Or, tu ne l'as pas combat à Koko Zamba. C'est pas ça des ans identité. Toi, yeba vraiment. Je m'appelle Bernard. Wow. David. Wow. Cassie. Wow. Balkanique. Balkanisé. Il vient du mot balkanisé. Par contre, mon redou, hein? Bernard. David. Kassire. Waouh, c'est vraiment joli. Koko Zamba. Voilà nde ya ba musicien ya biso to koma ba musicien pona koma da musicien animateur. Nana peso okomba Koko Zamba wana vraiment. Tana mezia da bataille nanga po bana poto ba eba eso eba. Ba eba ti. Et tant qu'animateur Koko Zamba direct dans mon plateau, maman n'était ce qu'on est banaté. Après c'est le chauffeur maman bébé waza petit bébé na on pas na c'est la boule. Ba tout aye. On comprend. Mutoto mama ninasema kweli. Haki Mungu basi kulongo fe wangwe. PDG Maimuna wetu papa. Ya basi kudembe wetu. Batoto Kongo munasema nini? Munasema nini? Bana Kongo munasema nini mama? Munasema nini batoto Afrika banasema nini vraiment? Munasema nini wala la kwambuka. On pane. Vraiment merci à vous à Koko Zamba maintenant pour la fondation Alma. To luka mama ya Koko Zamba, to benga bino to maman Koko Zamba monani mama na yeyo. To pesi mama na parce que ande makampo makamba ya Koko Zamba e bandinde awa. Je suis fière vraiment ya obetango parce que mamba Koko Zamba la monde ya internet et bandinde na info à la source. Donc c'est Manela qui a découvert Koko Zamba na memi Koko Zamba na monde internet. Donc soko boya ngoya ya yoka na nzambe no mabiso to linga oloba mingi te parce que musala ndezo confirmer. Donc Koko Zamba on est nazawa mona na lemba salongo charge ya bana lemba. Donc wana ya makambo ya muziki. Twango oyemba il faut yemba pe okumisa pale pour koto ozalaka. Okopane na ba o batu ba mtsusu tokuta na bango neti ba lingwala batonge
Koko Zamba, et tant que oui, on va parler de ça, mais étant qu'animateur aux ana Congo, Koko Zamba tout ça na moi critique mke na msala na bino. Tout ça pendant on critique mke na msala na bino parce que à lire musique et kende, est-ce que tu peux pas prendre la place pour tout solo là, on m'a bien pour tout télé malabiso sur na des ans. Qui tu es là. C'est que vous comprenez donc soit exactement moi je dois rester comme ça Koko. Oh. Vraiment bino nyonso ba yanga o bolinga manela ici la découverte na grâce info à la source na memeli bino ko Zamba to sunga ko Zamba et ça bien parce que ko Zamba na monde d'internet aza produit ya manela donc bino so bozwa libaku ya Hollanda o bozwa ko Zamba bolekisa ko Zamba na ba site na bino na ba chaîne na bino c'est grâce au PDG Ali Maimona de ko Zamba côté monde internet. Ah, donc notre honorable papa, on est fiers de toi. Donc le bonnes œuvres de toi dans oposa yangoyo. Bébé mo abunga ki ba luka mo botinae. PDG Ali Maimona Zuye a mémé na fondation Alma. Donc la dessiné. Ouais. Il fait ngwa ba mongo. Maman bébé waza wapi. Wana ebi. GDG, ba Gisèle Boyoko, Papi Boyoko. Critiquons un peu l'animation congolaise étant qu'animateur. Montre vraiment la musique et l'animation dans Congo. Eza malamu to eza mabe tout son en cas contexte et puis on va décortiquer d'autres après. Eza malamu to eza mabe selon Koko Zamba. Mais selon nga iso ça comme musala mabe, c'est mabe écoute yo. Faut que ça on sa bosembo pour oza bien emballé bien encadré garder bande na yo. On peut apprécier président la vie c'est mauvais. Donc pour Koko Zamba en général animation congolaise eza dans de bons sens. Pas dans la yo mais en général. Animateur bazali belé mais toujours est-ce que banani ba obwaka et ningisa mu Congo pokini bakosaka ngote. Vous comprenez? Mais quand on a minute to beta masolo ka ya kinité. Hein? Koko Zamba demain achili no we mapona. To beta na masolo ya kinika te eza penda monde entier nde ba Hollanda penda Koko Zamba. Donc to beta la musique ya Congo na monde entier. Koko Zamba so to bito ça la penda Koko Zamba no vanjwana. On dit ma animateur que ça soit ba grand que ce soit ba petit. Nano penda Koko Zamba roza na facilité soit tali musala na yo so ka yo ki inspirera Koko Zamba. Makambo ya bomona ezalaka te ya bokolo pe ezalaka te. Nyoso ezali toyebi yango oyo ayebi o comprendre eza makambo akipe ya yo nga na yo sala oyo nga na garder bande nanga oyo osala ye asala ye o comprendre bubiso to sala bango ba iba kaka ndenge papa eloba kasi tangela biso neti banani bazoyiba Koko Zamba je vous ai bien dit neti nani eloko nini bayibi makambo avokaza azate mais bon oyebi krante c'est pas pour toi écranté. Te ndima ngona bento yoke ngobia. Ah ozomela mela bangi. Badi eza te. Ozote tuka agene. Fufu ezakte. Ah ozoko some zododo. Mutekezi te. Ozolinga linga babebe. Ndako eza te. Ah ozoluka kama makambo. Avokaza toke. Okolala na mutuka. Okolia na mutuka. Okolala na moto. Okolia na moto okolala na kiti okolala na kiti ya kiti nguza bana kuse ta kuse ya mukebo yo nguza bana kuse sokoka Brigitte Nani la grande dame au moment niveau zo koma ma tante au moni niveau pena mamango zo koma ndenge bébé vraiment quoi bébé Zamba azo déchaîner donc bébé Zamba bébé to comme je n'ai fungola na okende pa tout nga otambola na sigile ki no suti amana soda te na mise na ebi pe ba soda ba suti na ba mise ba soda ba bien na mise neti soda nani c'est photo ça neti soda nani neti soda nani ba soda ba bo ngai bango neti colonel Gilles moté ma Feli Tumba hein capitaine Marcel on pas na za ba commandant Dadou Bilanga papa na Sentia Ko Zamba oyebi ke oza muté mabe naza pra ba civil bebele te na bi oyebi ke oza muté mabe ndeni ah taba soda no tangi bango na facilité nyonso mais na tout nyo tanga quelque animateur awa otangi ngata komba moko te bongo
wana yeba ngamba animateur ba yebi bango nga sa publicité animateur nga ça la publicité tu sais dans la vie hein c'est ça dans la vie tu sais dans la vie ya ko zamba obima yo mo okate avo banda ko sala animation biki ezaka na ba animateur o ba pesa pour ça sala musala na mwana na sala le côté mais c'est que je dis ba on ba sali quand même pourquoi ko sala pas reconnaissant ya rondima bango mikolo pe babinaka o moni loko ebebisa bino ebebisa musala na bino te yango yo si mais ça polémique polémique bien sûr que bon mais quand même faut tous avoir la facilité on a ya kondima ba yene na biso tout le monde sait que Willy Azali Mandela Azali na kobangani PDG Ali Maimouna Azali Maimouna pe Azali ah bon na kobangani bon Ali Maimouna Azali na kobangani ne age mulefu Azali age mulefu donc mulefu c'est anipita mulai ale na ngasangiza munoko nyonso na mito na kokena chine na kochupe na chine acheke apeka na pose to changer danse wana langine oui bon mambango mo kende niveau ya mon oncle c'est lo quoi vraiment bongo mambango mo comme danger fort to ko tsuna ki chinois nyeso to bwaka te na bwaka na ki mongo te ngopana to yo kana na ki mongo ba gote kuna tutu tayeba ça comme ça na ko bine ça la ba gote oyo na biki la bo pesa ka cri bo pesa à peine à danse ya mandela ba gote kuna danse nango tangayeba me ba yebi ko rano ale gote yo na gote oyo tutu tayeba gote kuna simba yeba gote oyo tutu kangayeba gote ale simba yi kangayi boloke nikaye boloke ale nikaye na linyuka soki atelite ngate panza na ndunda soki apanzani te ngate koteleza te ke no opakoli mafuta ebele ndotela sokola ka mai nikali nyuka tani to hotela hein vraiment rifa depuis Paris mon grand rifa mobala mbinga mobala mulai oyoki mambango niveau komi dans son tobi nango na date nini date dans auto c'est la ngoka na question na bien parce que président Bambou alobaki boye na loba boye fali pour pasimbi makambu banga makambo mona ko likambo Italie dans le mois de mai awaka mois de mai au jour de mon anniversaire nanga maintenant c'est beau vous savez to se pela oh moi je suis né le 5 mai dans le 5 mai oyo na on souffle encore gâteau ya sika on pas commandon male bodino kato manyuka ona papa bokoyoka bokilo jenge koko ngasko premier fils ya bokilo jenge ko bébé lycée c'est moi bébé lima bébé chio on pas ba faire ngalada Ethiopia hein base Ethiopia hein do gouvernement ngwaka gouvernement bololo ba lingwa Washington rakadin to dijou do ba kato ngako tambuso na kini na siso ba commune nyoso na adresse ka pamba na yembango on pas mwasi ongana linga ya wili wede oya suka makambo ba seri ne fwe babimi mwasi ongana linga papa limere bana kongo suka makambo ba seri ne fwe babulu muke bakobima na tongo balati bashipya mikuse mizuzu mitelu libanda pona koluka bakilia pona koluka konyoma pona koluka mabelelise pona koluka bambu elima pona koluka bojukushiro pona koluka male bodino mame sege jongale mama ye indiko simba ye kangaye boloke bya nikaye na linyuka soki atelite ngate panzani na ndunda on dena yoka ngo déjà crio ngate asaka nanga abundisa nana agimisa nani alandisa kotoyo donc bana lingola kotoyo tokozwa bali mete kotoyo bana lemba kotoyo bana mwamba PDG Ali Maimouna pardon ale kotoyo na kotoyo simba ye ba kote kuna kanga ye ba kotoyo koko zama ba kote wana bana buwende ba kote kuna kanga ngenge ba kotoyo bana mbanda ka kote wana kwatere ba kote kuna. Vraiment, cher internaute, moi, Manela ici, je vous rassure. Ça va, et là, ma bête, tout ça là. Je vous rassure, comme je disais, Bachar Janine, il y a Congo de la musique. Bachar, maman, si failli,
motema komanda dona bana mbanzalemba bana kiseso bana chez les copains terminis donc salongo na zui super na zui Kishasa mobimba maman yamu bon espace bon fort terrasse bien on met lui fanda l'aise on va tokoso merci fali pour passer makambo na kobanga nini vanda na yo nanu papa okobanga nini tomeka maman parce que na Congo nyonso il faut que ça la polyvalent pour tout le monde a belé ba simba ba masango etant que ba chroniqueur ba chroniqueuse ba comment appeler le ba chanteur simba nango ya Congo na mbo kaka ya chance et aux anoka na bato bien et simba donc nous sommes toujours arrivés pratiquement presque excuse-moi nous sommes arrivés presque à la fin de notre émission nabi ke koko zamba c'est Pelesibino c'est la première fois bomo landa koko zamba mais c'est pas la dernière fois bo comme ndaku ya koko zamba à tout moment hein moi la Benjamin j'aurais besoin de koko zamba ou vous au bozolanda biso bozana besoin de koko zamba rozala kaka wana oui koko zamba il faut que soutenir ba musicien pour musicien aza mutu mo ndenge to mema charge ya musique boye donc tant que tamona il faut na za mbongo so la mbongo tema watu bato mbongo ba mona makambo kabela musicien na ndenge olingisa plenya il faut y babelo moko koko zamba bakabela musicien peka na musala tu vois quand tu travailles bien ndé ezo pousser bato en faire moto ça va moi conseil ezali ndé ba chaque dimanche na wileri ezala neti lobby le samedi tout ça là awa makambo bien samedi dimanche lobby donc obeta faut baya kaka vous comprenez baya kaka na ba concert les manifestations belé ezali mo ba fête ba groupe eza longue bébé na Congo koko zamba nini ngo esala ko kenoka pa mabe pa ya bambu po ba groupe penda o to so to bito tanga penda eza ebele to aussi ça teme koko zamba kote ba chingi changa zamba gori ko ngompane qui veut dire koto na koto elingelo bani kote ba chingi changa zamba gori zindila zibantu bambe zikanga mene kanga ça veut dire et faye lo bati ndena lo bana batu bayoka so na kosa ba lo baka so biso ne sonne to comprendre na biso ba sens ngondo lo belité comprendre kaka ya makama musique pourquoi koko zamba préférer ne kaka groupe ya mabele lisi mais omoni musique eza ya kosala ngo ba jeté so omoni kangi kwe mobo kanga ngoka nzamende ayebende atamsa destin mutu omopane pour eza destiné nanga c'est na ndimi na mabelelisi na van nanga na l'aise fana bimisa disque nanga pour binisa bana Congo bana monde bana Afrika partout Canada Bruxelles Belgique on pas États-Unis. Merci koko zamba tokomi kokoma vraiment na suka ya émission na biso donc koko zamba azana ba yo un mot peut-être pour na ba union so ba ozali baku ya ko découvrir koko zamba lelo na grâce à yemoko le PDG Ali Maimona un mot pour na le PDG et un mot pour na ba union so pina ba zu pina ba zo peli baku ya Olanda koko zamba et puis koko zamba pesa numéro ya contact. Merci na opesa ngona honneur ya PDG Ali Maimona numéro nanga zango 090 84 69 128. Nazana des numéros sur Vodacom 081 27 66 259. On a pas besoin de banda mboka, il faut banda bango na code ya mboka pour plus 243 81 27 66 259 plus 243 90 84 69 128. Mon deuxième numéro c'est ça. Remerciement pour Bayo au bazo soutenir yo de près de loin na baye na liloba moko pour na ba o ba kolinga basunga koko zamba parce que za orphelin. Mais si na za orphelin na sa milima bato bakenda ba vampire au comprendre et même papa mabile sala même ba sala nzambe et sala même ba koko mboka et sala même ba tous les prophètes même ba sango nini et ça et sala comprendre nakopu nakobanga donc eloko te pona nzambe zali au conduire koko zamba 2-3 personnes oyo ba ya yo
ensemble o ba o yanga ba ko za ebele mais nazo boaka et contre ça wana penza doka na doka bengila wai grand monde côté papa avant ça j'ai ndingi bana batikala baitike naozwa shomba jogo naozwa bana kingabwa konsho naozwa bapresu na ebika nyoso kongo nyoso bawe baebinga ambinza ma campagne ba ipene ba campus ebiki Alma Congo TV est un monde entier. Donc ngana ba beaucoup plus ba otange biswana ba toza beaucoup plus na Kinshasa mais na libanda ya mboka ba sunga vraiment koko zamba 2 ou 3 Congo TV merci na ndenge boyambinga na micro oyo po eza singa biso to tchade singa eza lisango boyebi yango papa wemba pe na biso mawa ba orchestre mawa ba belise mawa kanalisa les enfants botambola boanya ya bonzambe sala tous en reconnaissance tous en amour tant on a obito sunga musicien c'est que zanga ka moko tena musicien ba musicien baza ebele ba beta pe monde entier comprendre donc Ali Maïmouna. Merci. Na rolinga to télémamo na koko zamba pour venir to soukisa émission na biso ya lelo vraiment je ne cesserai jamais de dire un grand merci au PDG Ali Maïmouna pour surtout découvrir ba koko zamba lelo c'est grâce à papa Ali Maïmouna vraiment fondation Alma hein ba big up na bino pour na musala kitoko comme ça la makasi bozo sala pour te retrouver bébé koko zamba orphelin moko mwana moko akufela boboti aoluka maman donc grâce à Fondation Alma on retrouvé maman naye donc merci à vous hein, merci à mon PDG merci à mon DG Firé hein, le cœur de maman Nicole la femme légitime merci vraiment à vous tous au bolinga rabiso de près de loin ange mulefu ya ba ange un homme sokazo seka ba fossette ezokota vraiment umela non ngwende no bisuko zo vanda mikolo yo merci à Rifa Bokomo vraiment depuis Paris aussi merci à Isaac Packer, papa Nalicia. Merci à Brigitte et Anani, la grande dame depuis Paris aussi. Vraiment, vate Simba qui est très heureux, Yimda qui n'a vate, Babaza qui n'a Paris, Balia qui Bamela qui Basepela qui vont m'assoler, Zaki qui toko. Vraiment, merci Nabino Nyoso Boninga Rabiso, Pemeni, Musika, Nakati. Ali Maïmona, maman.